Te, imagine ke tozali na bango ti ba 23 heures. Moto amaladi te loti nga kutu lelo nazali na tournage nyonso ezi na oyeba kutu te. Tosisi mpe tournage, mais bayobenga nga o mama Facebook eza ya solo, mais omwaka bato nyonso baotanga neti na miso ya bien te, mais naoyeba teke miso baotelanga eza ya matanga. Akobenga nga o tano na Facebook, nabandi mpe kobenga na telefone nanga, banimero eleka nango te, nazwa yango connexion oyo mabe kaka ya ngai to nde. Yango naye kobenga na biluki bato nyonso nabenga, nazwa bango te. Nazwi telefone na mwa moke, naye kobenga nani, nabengi Dauphin. Mbula matala. Dauphin azolela, ngabi ai azolela nini? Koloba teke eza ya solo mpo eza kuna oloba bongo eza azolela makasi. Noyeba te natuna nde nini. Ah te, donc nga nazwi choc moko, nayebi te na bato baprécipita bato liwa nzela ngo mpe kaka baoleka yango po bozwa nini. Mama, esalami ndenge nini? Liwa yango ekomi ndenge nini? Est ce que artiste Mimi aye kokuta mwasi na ye motu na se. Donc bazalaki na bango mibale na ndako? Bazalaki bavandi bango misato na frère na bango moko mpe. Bala bimi place yango mpe azokende, akomi te. Akomi te, abi atozonga na ndako, nakoki lokola libumu mpasi. Eta azonga na ndako nde kovivre makambo wana. Auta mwasi mutu na se. Déjà se ekwei na se. Lolemo ebimi libanda. Na phénomène yango te. Biso ozali na tournage na mama na nga, mama Jolie. Babengi moto abengai nga, eza papa na nga, mobali ya mama Jolie. Nde apesa ye nga nouvelle wana, mais abi gérer mama na yo par rapport ya sango, tout ça. Nde elo ya liboso nasalaki, nazwi telefone na ye, nakimisi nini connexion, et puis na bloqué WhatsApp, Facebook, mpo amona bapublication te. Mais koyebaki ezalaki nini mpo moto ake ntina kokufa nde nayebi te. Na ye obenga madame na nga, na informé, or ye mpe déjà azalaki informé parce que Dola Star aza cousin ya madame na nga. Touti na morgue ya Mabanga, batie corps wana, et puis totala ndenge Nzambe asunga, ndenge baprogramme esalama. Mais Nzambe azwa lokumu, on a rien à dire ya oyebisa Nzambe eza te, parce que ye nde maître ya souffle de vie. Donc tokumisi ye kaka. Eli trop, c'est normal alela, mais aza mutu kolela ya chrétien eza kaka kokumisa Nzambe. Donc dans ce sens, Dola Star aza artiste, il est très connu, il est aimé. Eloko nyonso eya tout autour na ye, il y aura toujours le pour et le contre. Wana tobosana te, aza personnalité publique. Likambo nyonso esalama, bato baloba malamu, baloba, bato mpe baloba mabe, baloba. Na momo eza kaka ke tosunga ndeko na biso, topesa baforce yango. Moni ti heure oyo tolali te, toza na morgue awa. Efaye bakotisa, efaye tolandela badémarche yango, toyei koassister ndeko. Nga nayebisi kaka ava kota na motuka, toyesi azalaka fort. Moto akufi, mpona bango bayebi koaccuser oyo bango balingi, bayebi koaccuser moto bango balingi baaccuser. Koto oyo baza, koto baza bazolobela eke kaka bongo nde babitumba ebimi wana. Libala ya ndeko esali combien de jours? Libala ezalaki samedi. Samedi kaka, elobi ya le Kaka lelo ya temps. Ya le 27. Nde tokomi bamini boye. Dans 7 jours ekoki lelo. Eza pene bacadeau mosusu bafongola yango peut-être, bafongola yango peut-être. Bacadeau ezali kaka ezomonana, mais oyo mpena bacadeau eza emballé, bafongola yango peut-être. On n'y entendait pas. Tozelaki yango te, tozelaki makambo ayeba te. Bon, biso toyeba, yebisi biso batie ebembe awa oyo kuna, lokola ebimisaki bitumba, famille bake na nzoto. Biso faki toluka bango nde bayebisi biso batie na mabanga yango, toye. Donc toza awa na morgue, bozomona, je crois bien bozomona baartiste ndenge nini aye koassiste ndeko na bango Dola. Donc bozomona awa na morgue ya mabanga comment baartiste aye koassiste ndeko na bango. C'est très mal kobungisa oyo azalaki ya biso moko, Mama Joli Kalunga. Ye wana bozomona, en tout cas en direct de la morgue, tozolela toujours biso akei après juste 5 jours ya libala. Ay. Ah, omonana oyo ya matanga te. Ah. La famille, je crois que touti olanda biso nyonso, tozolanda tous ensemble explication ndenge mama na biso Kalunga azopesa biso explication ya ndenge nini makambo nyonso tu esepasaki. Du coup eza vraiment pasi, mais tolanda kaka biso nyonso. Mardi tokutani, tosolo ti ba 23 heures, moto azobela te. Imagine ke tozali na bango ti ba 23 heures, moto amaladi te. Lelo ti nga kutu lelo nazali na tournage nyonso, ezi na oyeba kutu te. Tosisi mpe tournage, mais bayobenganga o mama za Facebook eza ya solo, mais omwaka bato nyonso baotanga neti na miso ya bien te, mais naoyeba teke miso baotelanga eza ya matanga. Mpe kobenganga o tano na Facebook, nabandi mpe kobenga na telefone nanga, banimero eleka nango te. Nazwa yango connexion oyo mabe kaka ya ngai to nde. Yango naye kobenga na luki bato nyonso, nabenga, nazwa bango te. Nazwi telefone na mwa moke, naye kobenga nani, nabengi Dauphin. Mbula matala. Dauphin azolela, ngabi azolela nini? Koloba teke eza ya solo mpo eza kuna oloba bongo, ezolela makasi. Naoyeba te natuna nde nini. Ah te, donc nga nazwi choc moko, nayebi te. Na bato baprécipita bato liwa, nzela ngo mpe kaka baoleka yango po bozwa nini? Mama, esalami ndenge nini? Liwa yango ekomi ndenge nini? Est ce que artiste Bimi aye kokuta mwasi na ye motu na se. Na bazalaki na bango mibale na ndako? Bazalaki bango misato na frère na bango moko mpe. Bala bimi place yango mpe azokende, akomi te. Akomi te, abi tozonga na ndako, nakoki lokola libumu mpasi. Eta azonga na ndako nde kovivre makambo wana. Auta mwasi motu na se. Déjà sekwei na se. Lolemo ebimi libanda. Phénomène yango te. Biso ozali na tournage na mama na. Salut, salut, bonjour, bonjour, bonsoir, la grande famille de B52, la mignonne officielle, voilà. Je suis là encore une fois de plus de retour. Kaka ndenge nayebisaki biso na ntongo ya lelo, message kaka ebetelaki biso, phone na ngai elelaki, sonne na bandenge nyonso, je dormais déjà. Mais tellement vous servir, c'est mon devoir, c'est pourquoi je me te dis nameka koinforme biso mpona liwa ya mwasi ya artiste na biso monene ya mboka, Dola Star. Du coup, touti kolanda explication epai ya mama Kalunga. Tomoni mama Kalunga, malgré alinga koloba, malgré monoko, mais vous sentez que elle est vraiment touchée, hein? Elle est vraiment touchée. Epesi mpasi makasi. La grande famille de B52, la mignonne officielle, nayebisaka biso à chaque fois que likambo soki nano ekomeli yo te, oyeba douleur nango te, mais soki likambo ekomeli yo nde okocomprendre. Eloko ezopesanga mpasi na motema, de voir des commentaires bêtes, excusez-moi le terme, la grande famille de B52, la mignonne officielle. Mort naturelle ezalaka su te nde motuna na yo mituna. Tomona yango mort né, eh, moto abotami sika, mwana bebe abotami, l'heure azokobima na libuma mama na ye, ataki nye aosala te, tobengaka bango bamort né. Abotami, akufi sur place. Tomonaka bamama basalaka bafausse couche. Ndeko na biso ya mwasi, tolobi te ke eza likambo ya esengo, eza mpasi. Moi, je nazotala na ye personnellement, nayebi bango te, namonaka bango kaka na TV, mais nazoyoka mpasi ya komona. Nazomituna, ndeko na biso Dola na minute oyo aza ndenge nini? Mais voir les gens commenter na bacommentaire moko bizarre, balobake na 2 semaines kaka ya mariage mwasi akei, mpo ntango alakaki ye, parce que na l'heure babandaki kosala na baéchange ya bano, ndeko na biso Dola alobaki na badire na ye, ntango azolatisa mwasi na ye lopete, ayebisaki eke nayebisaki oke na obala yo, yango na réalise yango, et puis nayebisaki oke na omemo na Poto. Tomoni mpe bavideo ezocircule ya mbula matadi, azoloba ne koke ekima te na Poto ya kodéclare. Donc du coup, bazalaki na baprojet, ba si je peux le dire, bazalaki na baprojet na bango d'avenir oyo ekatani kaka boye na mpwasa. Selon explication mama Kalunga apesi, alobi bien ke bavandaki na ndako, bazalaki na camarade ya mobali, mobali na camarade babimi, mobali ayoki libumu mpasi, azongi, aye akuti mwasi ya kolala, lolemo libanda, motu na se. Na famille, ekozala crise cardiaque, ekozala heart attack. Attends, en fait nayebi te, toyebi te ezalaki nini, eza nini, eza. Donc explication, tozomona mama Kalunga azokoka même pas koloba, parce que elle ne sait pas par où commencer. Azoyeba te aloba nini, asala nini, parce que selon explication bapesi ye moko, azomona donc eza kaka likambo moko au lieu que biso bato oyo tozalaka bato oyo bango bayaka kosepelisa biso, tomeka mpe kocompatir na bandeko na biso, tokomi koya kotia bacommentaire à la con? Tozala non quand même na humanisme ko, tozala na motema malamu. La grande famille de B52, la mignonne officielle, nge ekomosala mpasi komona nde tokomonormalize makambo mosusu. Likambo mosusu eza mpena ya mabe, mais oye na yo mpe na commentaire oti, oyebi te ndeko wana le mosusu akoki otanga commentaire wana, oyoka mpasi. Nani olinga abali mwasi na ye, asali badepense na ye, 2 semaines ka ya libala, Mwasi akufa, nani akolinga yango? Eza bamakambo eyaka, tomona yango jour ya mariage, tomona yango na Canada, na États-Unis, pardon, tomona bavideo etambola, ndeko na biso abandaki kobina, azosala spectacle jour ya mariage, akweya sur le champ, il était parti. Mais pourquoi soki eza kaka likambo moko eza ya baartiste na biso, toyaka kaka kolobela yango dans le mauvais sens? La grande famille, en tout cas esali mpasi, ezosala mpasi makasi. Nalakaki biso ke na koyela biso le pourquoi et puis na koyela biso more information, c'est-à-dire plus d'informations, parce que na ntango topesaki bino juste briefing, tolobaki tokoya lisusu, tokozonga mpona koyeba na kopesa biso lisusu bainformation. Cause ya maladi tout et tout, mais toyoki awa mama Kalunga ye moko marraine azoyebisa biso que azalaki maladi te, elle était en bonne santé. La famille, boyebi mpasi oyo esalaka moto bozalaki na ye azobela te, eloko te, babenga yo bayebisa yo kaka ke non, moto wana ne plus. Ezalaka kutu douloureux. Mutu bobelisi mutu, mutu asali ba mwana ba ne na maladi, bino moko kutu ntango mosusu bokoma oloba e Nzambe, so moyen ezali zwa kaka molimo na ye ake opema, souffrir mingi. Me moto wana mpe ntango Nzambe akozwa molimo na ye, toyebi nde toyokaa mpasi na mitema ya boye. Sikoyo ndeko na biso Florida abeli te, eloko te, du coup kaka boye mbala moko. Vous vous imaginez douleur oyo partenaire na ye Dola aza nango na motema. Vous vous imaginez douleur oyo famille na ye baza na yango ntango babengi bango, bainforme bango na ngonga oyo, douleur oyo baza na yango, parce que le mosusu asololaki na mama na ye, soki aza na mama na ntongo, ntango mosusu asololaki na papa na ye, asololaki na bandeko na ye, asololaki na baninga na ye, mais ale babenga bino kaka mbala moko boye, poup, moto akei. Donc ça fait vraiment mal, la grande famille de B52, la mignonne officielle. Nalingaki juste na interpeller bato bayaka kotiaka ba commentaire bizarre na ba makambo ya boye. Nzambe aza Nzambe. Nzambe aza juste juge. Biso tozwaka loi na maboko te. S'il y a un problème, il faut totalaka, totika Nzambe nde asala. Totika mpenza Nzambe asala. Bato mosusu na bacommentaire baloba, oh non, famille ya mwasi il faut bazongisela mobali biloko ne nyonso to libala, parce que mobali abénéficie na eloko te. Qui vous dit que mobali aza na besoin ya biloko? Il a perdu quelqu'un de cher, À perdre être cher oyo biso toza koignore, peut-être bino bobanda omona bango kaka boye. Donc biso tobanda omona bango kaka boye, la grande famille. Donc abonnez-vous massivement, aimez, commentez, partagez le lien. Ça nous fera en tout cas énormément du plaisir. Je vous aime beaucoup. Que mon Dieu vous bénisse. Bye.